Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabonner massivement, bosema basavon, bosavonner, bosavonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bosavonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Lompio, mopepe makasi boye. Mondele aza mayele. Simba yango neno. Simba yango. Koma te. Ah. Olembaka te, osali ti kakaka ti okatani yo moko. Okay. Mama! Chuke! Ma, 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 ma. Bato batiana bachambre froide na ndako, malilo mpio boye lokola te milinga moko makasi. Moto azaka te. Ma, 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 mama na ngai masopa ye. Malili! Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Moto, moto. Oh, bon, c'est le côté branché bondeni. Et bon, on va brancher ngo tuki. Et bon, on a branché non réchaud. Ah, Cardozo ata yo moko. Ah, bazo se. Oseka, oseka ngazisa mutu. Ona mboka ezalaka te. Eh, papa. Ona mboka ezalaka te. Bongo yo sikoyo mobali oyo osima réchaud papa rouge. Hein? Yo moto osali erreur oyo. Sasa oza na biloko ebele kuna na kati, kuna simba eloko moko kuna, malili makasi, eloko moko na kati boye ya monene boye kuna na kati, nafungoli bo malili. Oyo nini? Monoko boye boye, monoko boye, tila mbai boye. Babenga rouge à lèvres. Mpe susu. Oyebi yango te? Napesa yo, eza ya bana basi. Oseka pa kulutu na yaya papa na yo. Bongo ata yo moko na okeluka na keluka nini yango kuna na cuisine. Okende osimba. Ya simba biloko. Bon, yoka, yaya. Fanda calme. Toyokani? Okezuwa. Grand frère. Afandaka nde kaka na kati. Nayebisaki bino boy biyamba yamba. Oh, moto auti basoko, ozwi ye, moto auti bikinja. Banonosi. Mama. Yaya. Bakufa. Bakufa. Balaka. Bale bakufa. Bale. Donc ye azolinga abangisa me soki ya na problème makasi na famille na bino. Ah, kabelo so yokwesi tension. Oyo nini? Lapin. Lapin? Ya bomoi. Bomoi ye Na salo sauce. Akokola madame eza boye. Lembelanga pardon. Tanga nga mosaka. Yo. Na beta loi. Na préféré na nga te. Soki ya na problème makasi, wana problème makasi na famille na yo. Wana problème grave. Yamba yamba. Naye Soki ya na problème grave. Kinshasa. Oh, te. Oh, courant. Akenda olala pardon. Vraiment. Ah, Nzambe. Arrête, va dormir. Ça va changer. Chuke. Kadoza zomone wako kona ye. Ndio osala eta. Oki malobe kumuzanga ngai. Yali yali. Yali yanza. Oh. Yaya. Kadozo, longola yo. Matalata. Hein? Bato baza na azoloba nini? Eh? Wana eza télévision. Eza nini? Bato baza. Mama. Mama. Aolinga sula na bango. Faut belela makasi po ayoka yo. Mama. Ah! Mama. Cardozo. Cardozo. Tosala na te. Mama. Longa alonga wana. Te atie ba écouteur benga papa. Mama. Papa nde. Eh, ate. Écouteur. Papa. Yo. Cardozo zonga zonga bona busoba. Omoni lokwa koko no vraiment. Ata na Ye lianza. Grand frère. Eh, tu as un problème. Ok, nayebi te eh. Ba TV kuma nango partout. Ata TV dikosi. Te bayataka boye te. Zela. Ah, boye. Voilà. Bongo yango kana. Bolanga, bolanga mobali. Est-ce que nous avons bon ezali? Taluwa. Yaka kovanda yaka. Yaka longola. Eh. Yaka. Ya. Ouais. Hein? Eh, wana biloko ya mosala Osimba eloko eloko soki obeti yango ekangami. Eloko benda oyo. Soki obeti yango ekangami. Cardozo. Tala, so wana semeki na ozwa ye nga na okoka ye te. Grand frère. Zela benda nde te ekanga yango te. Ah, yo ti mokomi so osimisema yango outi olengisa ye Ah, ya tuki mama ye okoya ko Ah, azwi ya ye mpe ye moko. o telefone zela na explike yo donc ye mpe amoni cardozo makomi mutu na ye omo telefone oyo tosombeli yo e mosusu nde ezalaka ke Telefone oyo eloko oyo ezali telefone te. bakobenga basololaka na Cardozo na obeto. yango tobengelaka bino kuna na mboka r bosololaka ezalaka oyo me bino ezalaka ya moke ya batouche Babengaka bato na mboka awa. Touche nde. Eh, telefone bango ya bango kuna ezalaka batelefone ya mike ya batouche Akulutu. Omoni bino eloko otia oyo otia. Allo mama olobi nini? Ah, Yango oyo. Ezalaka ya bambuma bofina baboya bouton twin twin. omoni peut-être eh. zela nanu na explike ah nzambe Mpe ba expliquer eloko moko. oyo eza foto eleki na yo Sikoyo oyo eza ayoka nanu te Ah, oyo sikoyo eza ya bambuma te oyo eza ya baempreinte soki monika makila na yango so otyeka bo makila ezosala okobenga Soki okomi fo numéro, mipeye po ayeba obengi koma koya. mutu nyonso tu bokosolola Awa. awa Oyo ya ngai? ya yo mutu nyonso osolola otuki akozala te ngai nakozala te cardozo mpe akozala te Cardozo ya ko expliquer. bakozala besoin na yo basolola na yo na mboka babengi yo Eh, ya. ozuka mwana we papa ute ute oyeba te Mwana mwana zoba na yo. namoneleka tadadadada osiko obenga alo alo nga na otyelo unité unité wana nde moto esalaka no obenga motu ndenge soki oza yango te nga nabengi yo okoyamba sikoyo bakutu na masoko kuna babiloko ezalaka te. Eza te. Baoyo nyonso ezalaka te na masoko. Eza te. Oyo basalaka yango na nini? Ata libinza mpe kuna biloko nyonso eza te. Eza te. Moi question totuna ye. Biso toza na biso toza na fin fond ya village. Ah bon? Ouais. Donc 17h boye bato kutu balali. Kuna télévision eza te, ba phone boye eza te, tovra bakoni. Yango ozo bosomba biso split mpo na comprendre. Longwa ebele yango akala cuki awumela na Kinshasa. Lala. Kuna mpe otyaka makolo. Ayo! Eza lolenge ya moto, moto ava akoma akoma lokola yo, nga azalaka nini? N'importe quoi. Odo eza défaut na ye. Balaka boye te. Sikoyo ya boye. Ozoloka mwana na yo. Yo omona malamu oseka. Yaka kokima te, kokima te. Nayoki ntango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montreal, Ottawa, Quebec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele, otie 2 cartons ya 50-50 kilo, abakiseli yo carton moko ya ofele, otie 3 cartons ya 50-50 kilo, abakiseli yo 2 cartons ya ofele. Mpo na JM Trans Solution apesi bino ya ofele. Le gouverneur du Canada, Big Jim, wumela, wumela, wumela na yo. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga bango bayaka kotika ti na ndaku oyo babengi na lopoto livraison à domicile. Oh, mwana na moto asepeli, asepeli. JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Merci beaucoup. Allô? Allô, allô, à l'écoute, à l'écoute. Tati Linga, allô, Tati Linga, Tati Linga, Tati Linga. Emily Yanza, Emily Yanza. Allô, allô, à l'écoute, à l'écoute, à l'écoute. Ngai nabengi yo na foni, foni, foni. Hein? Awa na Kisasa nayaki awa naye kokuta leki na ngai, naye kokuta Chuke akoma na mbongo, asala biloko ya malili ba chambre froide, asala biloko ya mapa ba boulangerie awa na Kisasa. Eh, asala biloko ya matalata balakisaka bato ebele ya koteka. Boya yaya, boya papa, boya mbango. Aza na mbongo, boya. Aza na mbongo. Eh. Yebisela nga mpe Dudu Bolalo na Serge Ngwaila bango nyonso na Sandra Lituria baya mbangu. Baya na Kisasa. Eh. Eh. Kata kuna, kata kuna, kata kuna. Bakati, bakati. Eh, eh. Bakati. Eh, bakata kuna. Bakata nga bakati, bakati ngai. Mindele bakata nga. Eh. Ba, bango, ba, bango bajui. Bakata te, batika nga, batika nga. Eh. Yaya, yaya. Oh. Yaya, balalaka boye te. Faut kangaka makolo. Hmm? Olali boye ndenge nini? Hein? Oh. Yaya. Oh, ozosimba boye ni telefone? Telefone na ngai. Vanda, balalaka boye te, balalaka bakangi makolo. Oza yo moko? Eza nga moko. Ba misusu bake. Nga nauti kotala camarade na nga moko awa. Lelo? Lelo nauti kotala camarade na nga moko auti. Istanbul, Merlin Kanza. Ah, te wapi? Istanbul. Mboka banani? Olokili binja. Te, ba binja Kama te. bino basoko? Ah, te, wana wana ozomema biso na Eza nini kasi? Eza mboka mindele. Eza na kati ya mboka, eza na Grèce. Na Turquie plutôt. Donc oh, yaya, yaya. Oh. Yo, yo. Ah, ah. Oh, le mélange de Seigneur, nde mutu na ese peta. Ah, boye pete. Oh. Allô? Ah. Ouais. Eh eh, makolo makasi boye nini? Ouais. Oh, papa? Toza bien. Boni bino. Oh. Bozoya. Ah, bozoya ndenge ni papa boye bayebisaka mpe moto ke bozoya nga nayebi te. Mais non, et puis boza koinsister dans 3 jours ata yo moko papa. Naza na place ya kobomba bino te, ndako eza moke. Ngai moto nakosalela bino bapréparatif ya voyage, soki bokoya ngai nakobenga bino nde nabengaki ya lianza. Ah, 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 ah. Ah. Papa, papa. Siko bolongwa deja na village na biso na Basoko, bokomi na Ingende. Ah papa, bino avez beau déplacer vos bobisa ngai. Ah ya ya. Ah! C'est bon, nayoki, c'est bon, c'est bon. Bobelisanga na mutu. Eh, okenda mboka. Boye pe te. Na René Kabasele. Na akomi te, abaki atia na kombo ya ne. Tchuke. Seka akomi tchuke. Kaza ya no. Mamesana na wako mozo olukwa ya. Yo nga ya no. Oh. Okola semble na mwana seni. Nani? Papa kokunda za. Yango alali te. Ha? Yo to solo oyebi te. Makambo nyonso yango na salon yaya. Ha? Tika. Aza nini? Aza nini? Sika azali na posa toilette. Bona misu nanga epo est-ce que eloko makambo ya osala vraiment na ndako oyo ekolekela ekolekela etufaki nga nde yo yebi yo okoki koede ye. Epuis ntango asala yango atie kuna ebima tia. Asala ye bongo mpo amonaki ofandeli eka wana. Soki osala babetise otelemi. Epuis ondie na mboka ngo baliaka biloko. Ah yo yo kanga mbanga. Mwindu mwindu. Kanga mbanga no. Yo il faut beta ata kuna na village omona. Kisa ngai. Oui. Nga dozo. Oui. Kande balala 17 heures. Nayebi télévision. Zela nazo nazobonga bato oke biso misato. Nani? Eh ok yo. Tokobeta kuna 2 mois. Nani Belgique et pas Carlos Povi na kokende basokote. Carlos Povi wana safuta apesanga mbongo ya kobala yo. Bakachukana mboto. Papa. Okonji konjo. Package, package. Nzoto mike. Papa. Yeye chuka elamuka na ntongo. Vraiment nzoto ike bokono te. Nzoto ike bokono te. Elamuka na ntongo. Vraiment nzoto ike bokono te. Bofandi kaka boye porte efungwami biso tokoti. Bokomi ndenge nini? Bofandi kaka boye porte efungwami biso tokoti. Mais bokomi ndenge nini? Toye makolo. Ah papa. Bayaka babengaka te. Fotosala boulangerie. Non, toyoki awa. Toyoki ba chambre froide eza awa. Boya na kovanda na. Fotosala ba boulangerie. Tuke, bana na mboka bana na ba 8 8. Ah ah, mayonnaise. Oh bachino. Oh manchoni. Mwasi na ngai yeye. Mwasi na ngai. Okana manchoni. Eh manchoni. Ya kovanda. Kombo mabe bongo opesi manchoni. Ah! Yo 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 na bona fima na bona bui bui. Eh. Ozobeba na mai. Apesa nga tinga bui bui. Ya malembe. Ye papa. Na présenter bino. Nalobi oyebi biso na mboka eloko oyo tosalela yango deba balati mapapa na bitalatala point. Papa, eza mapapa ya basi te ndenge ezalaka. Oyo mwasi na nga. Mwasi na nga Joseline. Chérie. Joseline Buibui te. Ah, Eh, muluba. Joseline, eh, Ichuka pone. Ye- Mwasi elongo lokola mwa popi. Eh, Merci papa. Ye aza mwana na ngai. Ouais, mwana. Mwana na nga. Oh! Ye Bo mwana. ngamona okacha mama ye mutu abota ye. Eh, ye mutu abota Kasi ye. ye moto abotanga na mwana Donc ye. ye Cardozo. Obima lokola mama. Wana osimbi likasa pondu. Wapi kasa Wani papa? kasa pondu. Ah! Oh, ekwea. Oyo eza tatouage. UK. Nani? UK. Ah? Nde mabe te. Eh, papa komoni nini? Na mboka kuna ezalaki UK. Oh, non. UK sika ebota ye na pasi. Tata no mokolo mosusu akitama babele yoke yoke. Yali Yenza. Ntango andima a amemi a. Ah, yango wana papa kuta azalaka. Tata oyo pe mutuna. Loye lisoko te. Lisaka aza. Yali Yenza. Boulangerie eza. Ouais, chambre froide. Ah, Chambre froide. Chambre froide. ouais. Oyebi nga mo Tu vas nde mabe. opesanga 4 carton Thomson nasala makayabu ya na tie mungwa na omema chambre froide mo ezala awa na wenze na biso. Eh, oyo ya tata na yo. Isaac Chibango akomona akombetala mazembe. Isaac Chibango akombetala mazembe. Nde nani? Isaac Chibango akombetala mazembe. C'est ndeko na yo. A évolué. Wana wana mbe wana leki na ngai. Akombetala mazembe. Oui, aza kuna akapase bakazadi bademe ya simburani na Na ba trésor. Boyebaka bango mpe. Non, bango bana ba radio bayoka yango na ba radio. Na radio. Na cercle biso na radio soki tolanda match mboka mobimba bayaka epai na biso ntango bino bazokanga wo Koko bandela nani? Koko bandela nani? Yali Yenza. Yali Cimbandai Yo pena yo. Papa baye baza na libanda. Yo nde koko. yo yamba papa bino na tolo Baye baza na libanda. Aza mwana na ngai. yambanga mpe papa Papa le. Tata tata mabasa, tata mabasa. Michel Bosonja. Bolingolo. Misamba. Misisamba. Apana lwe. Nyama za masika na somo te. natika manoko likibi likibi adongo te Likibi. Biso toyambi bango awa yo koti bango. likibi mas bomine bakola Boya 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 tosolola libanda. Boya. Ouais, ba chambre froide. Non, non, non. Chambre froide wapi bino bozo banga bango. Chambre froide. Bien. En tout cas, Aza bana 4 na mboka eh. Ndongo omoni mayonnaise boye. Fwaba, Kumba, Kyoto, Mbiela. Eh, mayonnaise babota na concurrence na ngulu na ye. Yali Yenza. Yali Yenza. So ngulu na keba ye. bato wana toefuna koswa Tezalaka. Mais Yali Yenza. Falaki otika Cardozo asala makambo oyo. ebongo est-ce que ba papa baomela whisky? Eh, tia biso tukipa. Balukela bino akende. biso me yango masuba nio Vere osola jei. Eh, nayoka lokola na mboka sola Apa sika awa nini akisi nini anda. toya Masokwa. Malili bo. Malili maviox. Yoka ti wana ye. Bon papa. Ah, nayambi bino. Biso mpe toyambi yo. Malgré merci. Malgré okobeli nga poisa disque. Nayebi te boyei na bino awa na Kinshasa eza ntina nini? Tutu te. Eh, Tuke Linda. Tuke na olobelo lokola information. Mwana mama. Biso tofandaki na mboka liyanza lisoko te lifote te lifundi te libindiliang yang yang kumbule bo bucha kumbo babetelaka na mboka diang Ya fauteuil. yang tung Ya libiki Eh, ntango sikoyo ya pandi tofandi kaka boyi na mboka sango eke yo liyanza bengi yo osali chambre froide osali eh, boulangerie osali four osali patin oyebi patin Patin nini? Omoni. oyebi patin te Patin nini? yo mwana mboka oyebi patin te esika basusu basumba Eh, pate. patin eza filme atoyefo biso biso toujours ata boulangerie yo tika na chambre froide. Boulangerie yango eza wapi? Chambre froide yango mpe eza wapi? Mama, Chambre froide. Chambre froide wapi? Oyo ezalaka na chambre froide. Oyo eza na kati kuna yango chambre froide. Obomisa ngai liyanza oyo. Boulangerie eza. Boulangerie eza. Réchaud de boulangerie. Papa. Te four moko eza pema mokusa. Mama, papa. Wana mini te. Alba mini frigo. Frigo, ya Ivo. Oh. Nzambe, Papa, Nzambe, Nzambe. nasala boulangerie te. Nafungolisa chambre froide te. Ni patin oyo bozoloba wana. Nde naza boye nano nabonga te na vie. Zaya yuka ezala efumu. Frigo bomela famille makambo. Oyebi bien okoli na mboka kuna Linda de Switzerland mwasa marai marai. Asalisa famille yango. Ya na baki atine mbu. Guillaume Van pe atine ko. Bango bana poto biso to. Sikoyo yo oza bozi boulangerie chambre froide omo bomi ya famille. Chambre froide bozoloba eza congélateur oyo totyaka babiloko. Ah, esika bauti sikoyo. Oui, eza bazoloba. So batiaka misuni na kati mpona ezwa malili na bamai na bajus babiere nde boye boye tokoyamba bino tobisi mai ya pure tobongo ezalaka nde soki tolambi mama alambi biloko etikali ndambo tozwaka yango tobombi na congélateur po ebeba te ezwa malili wana eza chambre froide eza chambre froide eza congélateur wana chambre froide te na chambre froide batiaka bacarton biso nde tokendaka kosomba na chambre froide biloko ya provision ya ndako tosombi eza four te eza rechaud place balambelaka biloko ya kolia butu na mana tona tolia na kindoki liyanza oyebibeka bandoki boyoka si kinshasa toyende na hélicoptère ya mai ti bomonaka mai oyo libandi bongo ya aéroport aéroport ya butu. Arrête, mais tous osimba kwani? Tokita mpe na mutu na ye. Papa atrasa debino yo akindoka econscience ye akindoka ye yo ya yo econscience. Ngaki nando. Mais oyebaka te likolo na ye motu oyo ngai nayebaki te. Lobi na butu na kuna natalaki mboko. Yoka nde mboka lobi na butu. Tozala na ye. Ayaka nde boza a moto akota na ndako. Mama, mama, toboyi tokota, yeba kaleson eza na mboka. Somo okimi kaleson ya biso kobima Yakusalako na mboka. Osala nini? Serso. Serso nini? Oyo bakumba. Vous voulez faire de moi? Écoute ça, non? Abina za mwasi na butu. Chuke. Mama lelo ngai nasali shwa na ngai. Botika ye aza bakuna ngai. Boyebi ke ala polisi. Eloko oza nango bango bayebi. Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'y ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur.